Alpha Naloti yo lelo na ntango nakotiyaka moto na mbeto mpo na lala nakanisa la vie ah, Alphonsine Gale Mayofa L'ivoirienne Le vieux Adam Bombole Alpha Alphonsine Gale Non, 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 jamais sala ndenge yanga motema ezoki mpota yeye Hey guys, ça va des pitch déjà à Durban. Tout balance en anglais. Vas-y, ma fille. Hi everybody, I just want to inform you that on this Saturday there is a concert from 7 in the Pichu. You are all welcome in Albany on the 15th of Jan and I would love to see you. Be there or be told. Got to marry. French. I'm inviting y'all all to Savane de Pichu's uh, concert on Saturday. Please don't miss out. It's gonna be a lot of fun. Thanks. Be there or be told. Vous confondre bango te ba congolaise mais accent américain. Ouais, grand merci, grand merci. Nabana Durban, vraiment merci pour l'accueil. Un grand merci à vous. Et vous autres, vous pouvez tenter à comme aéroport, Tokutana, déjà lobby la conférence de presse et puis samedi na Albany Hotel. Donc voilà. Et pour, pour, pour mes amis de Johannesburg, donc samedi en 8, le 22 janvier, na les champions. Merci. Naboyi calvaire na souhaite kaka bonheur excès de confiance mama reprochaki ngai ebelela nayebi ntina alphonsine gale moto aleki ye aza te papa confori yaya na ngai ye moto aleki ye aza te sa se sokorogogo animal nakopesa makambo owisa mpumo papa tikeli nga charge wana nyonso nga nzambe ya dirba nalobi ke bozala wana mpe na nga tikeli nga makambo nyonso moto aleki ye aza te kota bilamba kota mikoto moto aleki ye aza te papa na ngai ye ah, ya mabe ah. tozala na bino wana kozala na bino posoposo te misuni te posoposo bana dirba bana dirba atake chef de quartier na bino evenema eza kaka moko a ne pas manquer soki ozangi ozalaka te avec artiste savane de picho yeyo na mon chef ya quartier na présente ye toyambi yo you are welcome okosepela Yoka nsango na ngai na mosika La reconnaissance Willy Mousseni Schwarzenegger Nevier Bado Mertens na Lemba Yeah, Willy Mousseni bolingo ekomi oboma ngai Los Bomboko na Zurich Yeah papa ngai nakomi owa jibe lubangi edo pembele herve lentele wili mabina nakozala sekre ya nzambe soto papa nakowa wili kobo ya ngai sero nalinga yo koleka tor na raison zwa na yo Et là, bonjour, bonsoir, chers amis téléspectateurs. Cela dépend de l'heure à laquelle vous me suivez dans vos maisons. Cela, c'est encore moi là, l'impératrice de l'empereur qui est encore une fois depuis derrière vos postes téléviseurs pour vous parler toujours de mon émission, toujours Système à lumière. Comme je l'ai toujours dit et je le répète que nous pouvons être 8 millions d'habitants, nous faisons les mêmes travaux, nous n'avons pas de mêmes empreintes. Avec moi, la barbie de la presse, autrement dit la petite non, c'est la différence. Donc, n'a pas un terrain peu poqué, n'a que d'autres à 8 millions d'habitants. Tout ça, nous savons, mais mon temps, empreinte. Là, vraiment, je m'excuse puisque nous déranger, mais semblait ezali te oyo abi c'est Durban, donc CCP bazanga mboka te. Toye na population mbala kati ya Durban mpona koyamba ye moko Savané Depitcho. On vous annonce déjà à ça atterrir pas longtemps, bomona asa sorti na ye. Donc toye kozwaka nde ezala babi ke Durban ne tombera jamais tant que média ya Durban ezali. Auparavant moto moto ba ndenge soki toba na compte ya média mobimba. Donc merci na Richard Image, merci na Marcy Chama na nsima vidéo, merci na Glody le directeur, donc merci na Christian. Tozali awa mpo na kozwa na bozomona artiste alanda nga vraiment. Là, je vous n'en ai pas longtemps, bomona moto moto asala annonce na ye. MC Leader est là. MC Leader, bonjour papa. Bonjour maman. MC, tout le monde toye na aéroport awa, toza précisément nde na baka na Durban, toye na aéroport. Présence na biso na aéroport ezali, c'est pourquoi? Te, bon, mingimingi akokomante eza te, eza mpenza biso bana pena ya Roi Pele. Tolandi leader na biso depuis Tosavane, abeti abeti international, nde apréféré amona biso na kati ya Durban. Toyambi mwa welcome na Afrique, na kati ya Durban, na Afrique du Sud, précisément na Afrique du Sud, na Durban. Présence no MC Leader, Savané azali camarade na yo, ali ndeko na yo, collègue owat oali nani na kati ya masolo osala nini? Présence na yo, qu'est ce que ozojouer na kati ya makambo? Te, wana aza famille, aza famille en direct de mikili. Alelaki no fo mwa présence, tosengaki no te, fo koproduire, abeta na Durban awa. Après Durban, abeta na Joburg, ndenge ezalaka, nde bamiseto bayaka, nde bawera bayaka, nde mpe depuis Joburg akomaki awa sur le terrain, fo abeta na Durban. Après Durban, abeta na Johannesburg. Après Johannesburg, azongi mikili. Merci MC Leader. Bato babike mikolo Durban, bango ke Durban etelemi. Auparavant makambo ezala kaka libanda, Jobu to kaka Cape Town, mais pour le moment tomoni ke Durban mpe etelemi. Effort ni bosali to baproposition ni boza, donc effort ni bosala mpo ke Durban ekoma réveillé? Tomoni ke non, Savané abeti, qui encore azalaki mia deson, azalaki awa, Boro Pela na Sam Tutu bazalaki awa, et tozomaka toujours bosala effort wana. Eloko ni bopromettre encore na bana Durban? Merci beaucoup. Te, befort tozosalela respect na tout le monde. Omoni kaka ndenge balobaka ke no Durban eza zamba, bato mingi baconfusaka, baza baconfusion. Nde topesa kaka respect na tout le monde. Avec respect tosala ebele, soki respect eza te, mo tosala mingimingi eza te. Yeah. Merci Dakasa Bozasu MC Leader nazongela là vraiment l'état apesa Glody micro pour monaka. Donc on est là na kati abi toujours sponsor nanga babike Dynamic Screen, hein. Donc babike botikela sponsor nanga, mes salutations na mon boss, donc Edo, donc diplomate, il est là. Bozomonaka bagrand ya bazali awa, bozomona. Donc bonjour papa. Oui, bonjour, bonjour, bonsoir. Ya bonsoir papa. Tomo akende aéroport, totondami masoni ezali. Ah, toye koyamba ndeko na biso journal migrant nduliste ya, toye koyamba ye kaka ndenge ezalaka. Esengo na biso ezali nde tomoki bandeko na biso balaka mosika baza kotala biso. Sentiment na eza ndeni? Ouais, tozosepela kaka, bango mpe basepela nde toye koyamba ndeko na biso tita akozonga na Happy New Year, by the way. Babi Happy New Year, Happy New Year. Donc babi wa baceinture na moi, baza bato bazolimwalima, mais tokozwa bango nsima. Là vraiment, le temps que napesa Glody, toza na kati ya aéroport oyo Durban ne tombera jamais. On est là, Glody le directeur est là, Ismaël, Ismaël bopusa ndo bomonaka média mobimba ezali awa. Donc média mobimba eza, toba toujours tozorappeler bino Dynamic Screen, donc Richard Image, bomona ye babika aza na nsima, babika te boma tosala masoka nde ezalaka. Glody, masolo yango topasola na nteke esaka mpe. Merci beaucoup. Ya vraiment, toza awa na kati ya aéroport awa na King Shaka. Oyo eza King Shaka, eza baéroport ya poa pamba te. Donc nous sommes là, tozosala toujours mosala avec Calvi la Queen, avec notre sponsor Dynamic Screen, Prince Babi, ye nde makambo. MC Leader Frank encore, toyesa bino makambo kutu ya olobela kutu te. Ye asalaka makambo na ye, ye moko nde abandaki yango ntina suka. Desordre mpe eza te soki bato bazosala. Queen, nalingi topusana, tosala mwa analyse mwa moke avant makambo nde esalaka. Queen, to tomona makambo esama, tomoni MC Leader azali charge ya makambo, mais desordre esalami te. Pourquoi se baninga mosusu bayo osala, baza bayi charge ya makambo, badésordre esalamaka? Glody, merci le directeur. Moto ozoloba ke soki moto amemi mikumba na ye, ama mikumba na kati na suka, bomoni makambo asangisa sangisa nde ebebisa makambo. Donc c'est pour ça tobana tolobi ke merci na MC Leader, merci na Philippe Zamalek, merci vraiment Trésor Massa loboko à dire bon, vraiment merci. Omonaka donc nde eloko tolinga, tolingi boye. Donc nde toyebaka la fois passée, basponsor, bato baza kosupporte, baya baproducteur te. Ntango ye eloko eboma bango, aye lokola sponsor, mais angami comme ça lokola producteur, ocomprendre? Et puis okata na nzela, soki ozali sponsor, lobaki nayeka mpona tia mwa contribution nango, ocomprendre? Wana moto amoto agarde prince, mais il faut kopesa kilo na moto oyo abandaki makambo, ocomprendre? Donc tolingi so makambo basangisa sangisa te papa. Moto moko azwi mato, oyebi ke moto nde asala likambo oyo. Pichu. Eh, sikoyo tokoyeba banani bayaki pembeni. Ya kuni question mosusu natuna awa, tomoni leader aza wa sponsor ane producteur te, tomoni na affiche wana aza te, mais topusana, tomoni déjà artiste na biso akomi. Voilà, toza na la queen, la queen, tomoni aye déjà. La queen, simba micro, opesela Ismaël. Laka nde tolobaki, donc rien à dire na commenter. Bozomona, donc totopusana vers le musicien babi Savanet Pichu. Et donc de Pichu est là déjà. Bozomona kaka, pourquoi pas dire merci na Bacongolais nyonso. To bozomona kaka oyo batika biso, babi ke mikolo match ezali wo, makambo ezali bien, tolingi na biso matata te, mobulu te, to bana na Nzambe. Donc on est là, on est là, vraiment rien à dire na comme toi tokosaka. Papa, bonsoir, welcome. Bonsoir. Yeah. Bonsoir. Bonsoir, welcome, welcome. Ça va depuis na kati ya Durban, olobaki mpe oye, babi merci. MC Leader est là. Donc babi que ça va depuis na kati ya Durban, rien à dire, rien à commenter, il est là. Donc bonsoir papa. Ouais, bonsoir maman, et puis bonsoir na bamélomane tout otala biso lelo. Bonne année, bonne année et puis nuit. Bamona beauté ya Savanet depuis su ndenge ezalaka. Soki ye ntango tokosa, ntango totrike, soki kasi ye te, bomonaka babi beauté yango yango oyo mobali lokola sokola na miliki. Donc to bapeka ndeni. Savanet, bonne année, bonne année. Ouais, bonne année. Nzela eleki ndeni? Te, eleki bien, je suis un peu fatigué, nzela oyo mo molai, mais bon, ntango mosala ebengi yo, on est obligé. Mais je suis un peu fatigué, mais bon, on va récupérer dans la semaine pour que samedi elle a bien. Ouais. Ça va, tomoni présence na kati ya Durban. Mpona apesa Glodi le directeur micro. Présence na kati ya Durban a na kati ya Afrique du Sud, otambola partout partout, ezali di ya quoi? Mpona baclip, visite, mpona traitement, oh, c'est comment? Traitement te, po je suis en bonne santé. Ndenge tomonaka kaka te, toye tobeta, bato ebele bamonanga mpe kala. Bon, nalingaki na début de l'année déjà na marqué le coup. Afrique du Sud eza mboka moko déjà, ça une histoire na carrière na nga. Tozala na baninga awa, ça fait plus de 20 ans bakota Johannesburg. Alors nalingaki comme nasala eloko ya sika, album ya sika, nga na banda nano keno bato babandela su koconsommer nga ndenge ezalaka kala, baremesana na nga. Alors j'ai pas voulu commencer par Joburg, nabi bon, tobanda na Durban, et surtout que mon petit frère habite ici. Awe tobanda awa et puis nsima nango toke Johannesburg. Après Johannesburg, nazongi siko Kin mpo nasala siko continuité ya boulot. Babi samedi bato baza na nzala misiki, batuna bi queen Savanet koma soki sapeur, toyebi te, bakoma tia kolata nde eleki mingi, toyoka ekala, album ebimaka te, akobetela biso nini, opromettre bango nini? Te, mais album ebimaka te, mais aza na baalbum nasala dans le passé. Je suis pas un débutant, donc naza na carrière oyo nasala dans le passé. Donc nakobetela bango album nga nasala. J'ai trois albums sur le marché oyo esi ebima déjà. On va essayer de représenter bon na mélomane et puis moi bavant-goût ya babiloko ya sika et puis voilà. Donc c'est une occasion aussi mpona bato mosusu ota mosusu bamonanga kala ya komona ke non, j'existe. Ake tala eza kaka, ça vient depuis so kala, eza kaka. Tala eza do ya Nzambe, esila ndeni. Eza eloko oyo, eza eloko, je m'entretiens toujours. C'est pas que donc le bien comment ça s'appelle. Non, moi j'allie la musique et le et la et l'habillement. Eza juste que, mais au départ je suis un artiste musicien. Donc wana mosusu eza baaccessoire oyo esengaka ke non, ozoyemba, faut ozala propre, faut ozala bien, mais au départ je suis un artiste musicien, je suis là pour chanter. Vraiment merci Abi Dynamic Spin, donc babi sponsor officiel pour à Cardozo Mamadian Kenda, un trésor caché dedans. Donc pourquoi pas à toute la communauté congolaise, toujours invité nous là. On a passé micro na Glody le directeur dans la conférence ezali, il est là. Conférence ezali, donc la conférence à Rovan, il est vraiment fatigué, donc on a tenté vraiment te dire à la hâte et la conférence te retourner mituna CC comme ça, boza ba mituna na bino pe boza satisfait, boza décidé. Merci là. Merveille, merveille. Oh, merveille à toi Glody. Ya vraiment, tosola na batelefone, lelo tomonani mpena boye, Nzambe azwa lokumu. Banana, merveille na MC Leader. Voilà, ye na Dynamic Screen Finish. Po grâce a ye nde omoni nga. Vraiment te, totuna eloko nini omemeli bana Durban, eloko nini opromettre bango samedi na miziki oyo ebetama jour wana, toyoka nini? C'est bon, d'abord, au monde esika communauté na biso ezali déjà. Moi, c'est un grand plaisir déjà nayebi ke na Durban. Communauté congolaise eza vraiment makasi awa. Donc il y a des mélomanes oyo basuiva nga na époque ya bawengel Paris, ntango nakomi na baquartier latin, et puis oyo basuivre nga ntango nakomi nga moko Papa Confort. Donc répertoire eza mwa molai, mais on va essayer de sélectionner banzembo depuis na banda ntango naye na quartier latin et puis na ntango nakomi nga moko. On va essayer de sélectionner quelques titres oyo toreprésenter na bamélomane, ils seront contents. Ya te, toyeba okobetela biso mpe banzembo oyo ozobimisa sika to okobeta baoyo obeta kala? Te, mwa bavangu mpe ya sika ezalako. Tosala mwa bavangu mpe, mais tobanda biloko ya kala et puis touta na ebandeli ti tokende na bawili Museni, toye na bashopping na quartier latin, toye na Madame mon épouse oyo nayemba na Papa Wemba, toye na Special wana oyo nayemba na Rambo, toye mpe na banouveauté mosusu, mwa baextrait oyo. Et puis na profite koyebisa bamélomane nanga Afrique du Sud que naye mpe spécialement, tozwaki quelques séances de studio mpe awa, nasala mpe quelques images ici ya baclip mpona kocompléter oyo nasalaki na Poto, oyo na kosala awa na oyo na kosala na Kine, mpo esala mwa moke mwa différence quoi. Vraiment, président, tosepeli oyambo na mboka na biso. Okende opema, tokutano mbala nsima la tosisi wana tomoni. En tout cas, merci beaucoup, artiste, pour t'avoir reçu dans l'aéroport. Et ça plaisir, hein, tellement que ndenge okomona mpena bato baza awa, base mobilisaki mingi mpo ozala awa. Mais question na ngai eza na actualité. Touti komona musique congolaise, donc la rumba congolaise ekoti vraiment na patrimoine oyo lelo UNESCO e reconnaître musique congolaise. Sikoyo nini, sentiment nini okozala nango oyo okopesa bato bazotala yo? Est ce que esalaki yo nini koyoka vraiment nouvelle wana? C'est une fierté, parce que omoni reconnaissance ya biso artiste musicien ezaka mbongo te. Soki déjà bazo reconnaître valeur ya rumba congolaise, c'est une fierté pour tout le musicien congolais. Ozomona, donc nga ntango nayambaki nouvelle wana, vraiment j'étais très très content na comprendre ke mosala oyo bapapa na biso basala, bakale Jeff, bapapa Lwambo, bapapa Tabu Ley, et puis biso bakite na bango, toye koya bapapa Wemba, barambo, ba King Kester Emeneya, lelo kulutu na biso général Defao atiki biso, paix à son âme. Donc eza mosala batrasaki déjà, oyo biso toya kolanda. C'est une fierté, c'est vraiment une fierté. En tout cas, merci beaucoup. Tokoki koretenir yo mpena mingi te. Elonga na kosouhaite oyo eza kaka babonne chance na concert. Babiso tu tozala wana. En tout cas, zala na yo à l'aise. Oyo eza Durban, eza Afrique du Sud. Tokoyamba yo, tokozalazala na yo lobi mpe conférence mpe de presse ezali. Eloko nini asuka okoki koyebisa mpena bato avant totika yo okende opema? Bon, na remercier bino bato se déplacer ti awa na aéroport ya Durban. Un grand merci à vous. Eza lwakisa bolingo ezali, parce que biso artiste, reconnaissance elaka na boye na bolingo bozolakisa oyo. Le reste, ça vient après. Et je promets aux mélomanes que non, bakosepela, bakosepela oyo vraiment bakoya, oyo non baki na doute ke na oya. Donc à travers baimage oyo bacomprendre que non, je suis bel et bien à Durban. Et rendez-vous demain déjà na conférence de presse où on aura l'occasion ya s'exprimer, ya répondre à baquestion oyo la plus pertinente, oyo pertinente. Mais je suis là pour vous. Et puis na remercier Nkolo okosala komata baavion, kobanda bazurich, kolongwa Zurich, oyeba Paris, Paris oye, obimi awa Johannesburg, Johannesburg Durban. Soki Nzambe te nde tokomi te. En tout cas, merci beaucoup, merci, merci beaucoup, artiste. Toutes les bonnes chances en tout cas. Oh oui, en tout cas, c'était l'artiste musicien Savané de Pacho. En tout cas, touti koyamba ye awa na aéroport ya Kinshasa. Moi, c'est l'homme de l'Arabie Saoudite, les Saoudiens. Toza awa ensemble, en tout cas, de remercier bango tout oyo bayaki koyamba pena artiste. Merci beaucoup, à tout à l'heure. Voilà, toza ah, Déplique, manager Déplique. Bana Durban, bana Durban, attaque chef de quartier na bino, événement eza kaka moko à ne pas manquer. Soki ozangi, ozalaka te. Avec artiste Savané de Picho yeyo na mon chef ya quartier na présente ye, toyambi yo, you are welcome, okosepela. Tozali Doli Machuda. Mais voilà, Doli Machuda mpe faloba mwa moke. Doli Machuda, tomoni oti ozwa yaya banda na Djibouti awa, otamboli bien. Okoyipesa bana Durban nini, okoloba na bango mpona à propos ya concert ya samedi? Te, en tout cas bana Durban, tosengaka kaka boyo ebele. Depuis Tosavani aza artiste monene ya Congo, donc aye mpo na ngai te. Doli Machuda aye mpo na bacongolais, mpo na baafricain. En tout cas, tosapoti ye. Le 15 tozala na concert na Albanie Hotel. Tolata kitoko, boyebi ye alataka kitoko quoi. Donc biso tolata kitoko, tokutana na Albanie Hotel. Merci. Vraiment, voilà, tosuki awa. La Queen oya, tozwa mwana nini na la Queen, mwa moke la Queen. La Queen, tosisaki mwa message na biso mwa moke te topesana la Queen. La Queen. Nazali chef du quartier. Oke quartier na tobandi. Basheke bapatron ya kini Nanda akota ti star. Na coffre. Ouais, grand merci, grand merci. Là-bas à Durban, vraiment merci pour l'accueil. Un grand merci à vous. Et vous autres, vous pouvez tenter à comme aéroport, Tokutana, déjà lobby la conférence de presse. Et puis samedi, na Albany Hotel. Donc voilà. Et pour mes amis de Johannesburg, donc samedi en 8, le 22 janvier, na les champions. Merci. Naloti yo lelo na ntango nakotiaka moto na mbeto mpo na lala nakanisa la vie. Alphonsine Galé, Mayofa, l'Ivoirienne, le vieux Adam Bombole. Alpha, Alphonsine Galé. Non, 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 jamais. Sala ndenge yanga motema ezoki mpota yeye. Naboyi calvert na souhaite kaka bonheur. Excès de confiance mama reprochaki ngai. Ebelela nayebi ntina Alphonsine Galé. Inutile, on s'est posé trop de questions. Maillon fort, c'est toi. Yebanga nalingi yo. Mwana mama kotikanga te likolo e ya banzube ya kosoulager nga. Alphonsine Galé, l'Ivoirienne. Natikaki ya polygamie. C'est vrai, hein? Nalimita basatiani. Natakika banzela nyonso ya kala. Alpha mpona bolingo na yo Galé. Jackie Love, top modèle de Zurich. Banza, femme forte. Kanga la porte ya motema na yo Alphonsine bwaka yango na rebale ya Kongo mboka mama botanga. Dani la Camerounaise, la maman de Miss Carole. Kozala na mémoire courte te, toza na monde nde ya dialogue. Malgré ba problème, pesa ngai une seconde zenze. Dike Mukendi, le mari de Daniel la Camerounaise. Haïti Bar, Elodie, dansez-moi ça. Ok. Dodo la Camerounaise, la femme de René. Ah Sophie, hein? Chantal et Moussamba na Cologne. Moutombo Sibou des moutons na Athènes. Mama. Jackie Sagara ye bongo na nono lomboto ya die basisa hein Bebe nango lali wapi lelo Henri Boke Alfo Naloti yo lelo na ntango nakotiyaka moto na mbeto mpo na lala nakanisa la vie Alphonsine Galé Mayofa L'Ivoirienne Le vieux Adam Bombole Alpha Alphonsine Galé Non, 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 jamais sala ndenge yanga motema ezoki mpota yeye naboyi calvert na souhaite kaka bonheur excès de confiance mama reprochaki ngai ebelela nayebi ntina alphonsine gale inutile on se pose trop de questions Maillon fort c'est toi yebanga nalingi yo mwana mama kotikanga te likolo eya banzube ya kosoulage nga Alphonsine Galé l'Ivoirienne natikaki ya poligami C'est vrai hein? nalimita basatilami nasakrifia banzela nyonso ya kala alfo mpona bolingo na yo gale Jackie Love top model de Zurich Banza hein? Femme forte kangala porte ya motema na yo alfonsine bwaka yango na rebale ya kongo mboka mama botanga Dani la Camerounaise la maman de Miss Carole kozala na mémoire courte te toza na monde nde ya dialogue malgré baproblème pesa ngai ne seconde ezanze Dike Mukendi le mari de Daniel la Camerounaise Haïti Bar Elodie Dansez-moi ça Oka Dodo la Camerounaise la femme de René Ah Sophie hein Chantal Moussamba na Cologne Mutombo Sibu de Mouton na Athènes Jackie Sagara ye bongo na nono lomboto ya die basisa hein bebe nango lali wapi lelo Henri Boketo yoka nsango na ngai na mosika la reconnaissance Willy Mousseni Schwarzenegger Nevier Bado Mertens na Lemba Yeah, Willy moseli bolingo ekomi oboma ngai Lot Bomboko na Zurich Yeah, papa ngai nakomi owa Jibe Lubangi Edo Pembele Hervé Lentele hein wili mabinanga kozala sekre ya nzambe santa papa na kowa wili kobo ya ngai fero nalinga yo koleka tor na raison zwa na yo ne m'envoie pas désolé noki te matanga yoanga nanokela bangula nakapa na yo wili yo papa bolingo napesa ya mosheni anesante papa Mala yango Henri Papa Mama, basalaka ndenge nini yango? Mama, balingaka ndenge kaningo belanga ya salaka mwa semblant ya kolinga ngai, pesaka mwa tendresse. Wili Museni, oka sanser koeme wapi yango na bolingo yanka azalaka te, kozalaka egoiste, salaka dikidiki. Yo anga nanokela bambula kaka mpo na yo, Wili yo papa. Bolingo napesa ya Museni anechange papa, nazwini yango. Kolela mabanzo malekinga, kolela mabanzo malekinga, barapanse sutela nzoto mama ngai panse. Wili Museni, yoka ngai panse, ngai mawa. Wili tovenga, tala balingi bakomanga ya kozwa nonga, bango balingi bakarenga. Wili sauve-moi, bango balingi basasanga ye. Zakari Bababaswe. Maneno ntingi neno kaka mwana Paris, maneno ntingi egeto yeye mukubwa saniko. Lili Muchi, Mama Wipa. Oh, Babilo. Maneno ntingi. Barigo. Papa Maître Lokwa, Mère États-Unis, Mama Tula. Souke Lomboto, Richard Moboto, Romo Manasile, Lamokolo. Petit na nga moko Leni Bijata Sita Papa. Na gloire Fifi Bwesi, Kofi Kiamundele, Petit na nga Dodi na bon marché. Mulopwe Gabriel Kiteya, Bébé Dorcas, Bernie Savané, Tobina Soboto, Tobina Soboto, Jackie Bogara Mbi Abanga, Elva Efi na Lorette Bayani, Bana Campus ISE Isama, oyo eza bongo ya mfumu na pau. Alfo, naloti yo lelo na ntango nakotiaka moto na mbeto mpo na lala, nakanisa la vie. Alphonsine Galé, Mayofa. L'Ivoirienne. Le vieux Adam Bombole. Alpha, Alphonsine Galé. Non, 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 jamais. Sala ndenge yanga motema ezoki mpota yeye. Naboyi calvaire, na souhaite kaka bonheur. Excès de confiance, mama reprochaki ngai ebelela, nayebi ntina. Alphonsine Galé. Inutile, on se pose trop de questions. Maillon fort, c'est toi. Yebanga nalingi yo mwana mama, kotikanga te likolo eya banzobe ya kosoulager nga. Alphonsine Galé, l'Ivoirienne. Natikaki ya polygamie. C'est vrai, hein? Nalimita basati yami. Nasakrifia banzela nyonso. Bana Durban, ndenge kaka tozo kosalela bino mosala, Savana de Pichu aza déjà na kati ya terrain. Donc tozosenga bino déjà, soki nano osombi billet te, welela déjà kosomba billet. TV eza radio te, bozotala bilili ndenge ezodefile yango moko. Donc artiste aza déjà na terrain. Baprêtre, bacoopérant, il faut bodéfendre Durban po ye aza na besoin. Donc bato badéfendre Durban. Donc nazanga moko te, na passe kaka bamicro etambola tambola, donc juste kaka mpona koconfirme bino ke non, artiste aza déjà na kati ya terrain. Ya vraiment oyo Glody, directeur La Force Tranquille, toyesa bino, rien à dire. Aloba kutu eza te. Artiste aza déjà awa, déjà ayosala mosala na ye oyo Nzambe apesa ye. Donc toyambi ye kitoko na bokasi ya MC leader wabi Moïse Katumbi ya Durban. Ye asalaka biloko na ye ye moko, ye asangisaka te 3 personnes, tia 100, tia 200, tia 300. Ye biloko wana okomona ye te. Ye alinga eloko na ye ye moko. Abimi MC leader, mais aza ne producteur te, asungi ndeko ne aya. Mais tomona bato misusu o elomo ya moke boye, bazwi tala komba monene, babambiki o ngai boye, o ngai boye, mais na suka nango ayibi su nde mbongo. Mais MC azobimisa makambo ezomonana. Toza na artiste nyonso babi samedi le 15, moto azanga te. Donc plein oyo nono esalama nono te. La Queen Mada pesi na idéologie yango. Okoyeba Kidiba. Donc, comme je l'ai toujours et je le répète, que nous pouvons être au million d'habitants. Marty Chamana, ma caméra, merci. Donc, nous faisons le même travail, nous n'avons pas de mêmes empreintes. Avec nous, c'est la différente. Donc, merci. N'a ça qui est double. Yo, n'a ça MC, donc des médailles, parce que, ah, ça, la moussa, nae. Donc, Tobo Santo Kobenga, donc, on a battu surtout Philippe Zamalek. Babi, artiste, yo, aye, pourquoi pas à Blanchard, à Zona. Babi, artiste, yo, aye, Dynamic Screen, artiste, yo, aye, sans biso, ye pe ma plein, sans ye pété, biso pe ma plein. Donc, cela va solo, les sans pour pas les sorties solo, on te sorti solo, on te solo pas. Ouais, ma solo, kalo, ça, tu te comme ça, on a le yenge, et la société, donc, net. Donc, aux alliés, donc, check, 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 avec l'artiste est là. Donc, tu invité nous samedi, on a plein à craquer, donc, Durba tombé. Donc, tu sais qui n'a pas sur communauté congolaise, Akuna Matata, donc, c'est l'homme qui a peur. Donc, c'est là que l'artiste est là. Donc, babi boya koloka bolobo nakobina awa nabimi liboso nazongi na nsima, me bakomona ngo samedi na sa. Il est là, merci vraiment, merci Chamala. Merci la Queen. Bamélomane ya Durban, bon, là on fait appel à tout le monde, hein, kaka bato ya Durban te, bandeko tout, bandeko tout baza na pembeni pembeni na baville oyo ya Durban. Donc je suis déjà là. Bino bomoni ke non, la Queen, Glody, Richard baye mpe na kati ya chambre mpona koconfirmer que je suis là. Donc nabengi bato balataka bien, hein, basaper, nabengi ba bacoopérant, nabengi badero, nabengi bazefondo bilele, bambosi, donc bato tout oyo balingaka confort, mpo nga na moto ya confort. Donc quand je me déplace comme ça, boyebaka na ye prêt. Donc bato balinga bamona ngando, boya omona ngando samedi. Donc président Baluba Dide Kabisi, Trésor Massa Loboko Durban, Macintosh, commandant de bord, MC Leader. MC Leader ye moko ye kutu déjà kutu, donc de tout le temps. Donc tobengi bino tout, tokutana samedi, boya kovivre artiste. Union sacrée mpe eza, donc Union sacrée, agence Walling, Glody, La Force Tranquille, yebisa baprêtre tout, papa Confort wana mabele. Il faut na sentir ke naza na Durban, mpo soki nakelami masango na Jobourg ke Durban eleki bino. Soso namoni rien, donc nakoconfirme Johannesburg. Donc boya boyoka banzembo tu ndenge seka ibolobo bongo namnaka no na vida te na badanse wana, boyoka bachant. Et puis mpona banostalgique, nayembela bino banzembo oyo oyo tobanda nango. Je vais essayer aussi rendre hommage à nos aînés, bavieux biso kuta na musique, hein, to rendre hommage na bango. Et puis nakoprofiter à travers musique jour wana na rendre mpe hommage na général Defao, ata na mwa eloko ne moko wa mwa vocal nani yanga moko te ya Defao. Bolingo ngai Wili Moseni Jobe na yo, amertume na chagrin, basalelanga likopa nyonso balingi, nakozala kaka fidèle na yo. Leader là, donc Dynamic Screen, donc merci toujours na présence, merci na support dans l'idée là. Ya, merci, merci, merci na présence ya leader na biso depuis tosava naza awa. Eza pour la première fois événement esalama na Durban ya mwana poto en direct de mikili tete na Durban ebetamaka te. Tomonaka ke non, tomonaka ke non, autaki Congo, autaki Zimbabwe, aye, mais siko en direct de mikili akwesi le terrain. Eza mingi ya koloba te, aza mpenza mwana batindikere, yaya batindikere, leke batindikere nyonso. On a précisé, on a précisé que non, si ça vient depuis tu es à Durban, c'est grâce à MC Leader. Donc voilà, donc je vous le confirme quoi. Soki ye te na ngai te. Balobaka mingi o ngai faper, o ngai saper, o ngai sécurité, o ngai kagati promea te, on ensemble boya kaka tokutana les jours J. Mbongo moke alaka te, mbongo pamba. Samedi le 15, leader ye moko aza awa aconfirme, aye pamba, aye moko te, ma aye na basaper ya Cape Town, baye concurrence na basaper ya Durban. Aye mpe ye moko te, aye na deux danseuses na trois musiciens bauti mikili, baye sur le terrain. Malgré tout, ye moko aza na hotel mosusu, ba na hotel mosusu te. Tolongwe awa, tokende hotel oyo badanseuse bazali na bamusicien bazali, tokutana, toyeba ndenge nini tokosala. Mais répétition ezobanda 2 jours po aa na concert na hôtel Albanie lobi. Répétition ezobanda mpo aza na concert samedi na hôtel Albanie. Bato nyonso tu oyo balingaka MC, oyo bavivaka bien na ngai, oyo babikitisa, Nzambe atombola yo, boya. Sans oublier ancien président Tony Massoudi, sans oublier Philippe Zamalek, sans oublier TG Makola, sans oublier Junior Lavi, sans oublier bah, les zéros sur Durban, sans oublier les léopards de Durban, sans oublier président Kabishi Mouchi ba dollar. Tout le monde va dollar en moi. C'est le moment, excusez biso, excusez biso, tu répéter à huis clos. Nayebi ke bamélomane balingaka mingi ntango répétition ebandi, baya batondaka. Meno soki tobandi kosala répétition ya public, ekoboma mystère ya makambo oyo tolinga toprésente samedi. Donc torépété lobi, mardi, mercredi, jeudi, mpona kokole bien, pour que samedi toprésente bango un spectacle vraiment digne de ce nom quoi. Bamona na différence ke non, Papa Confort ayaki, abeti musique ya mikolo. Eza bongo leader, ndenge ozoloba, mais toza mpe na baleader na biso mpe ya Durban awa, bamusicien so ya Durban bazali. Toza na invité tous mes collègues musiciens oyo baza na Durban. Nga naza artiste oyo bato mingi bayebi, naza moto ya conflit te. Naka soki na ye, il faut bakolo mboka tozala na bango ensemble mpo nini esala réussite ya likambo yango. Donc na invité tous les musiciens ya Durban oyo bazalaka awa, baya, et puis on va fêter ensemble. Oui, leader, toza mpe na barestaurant Mama Edoka, toza na Waling Kenda Express, agence na so ya Durban. Je pense que ye kuta apesaka, atalaka te. Toza na Trésor Loboko, sponsor officiel. So omoni mwa ba Omonana mpe mwa avant, ezalaka te bazelaka jour ya ndule te. N'esprit ya bien, n'esprit ya bien, bazela te jour ya ndule, mpo jour ya ndule mwa saturation ekomaka na motu, ekomaka mwa trouble. Donc tomonana mwa avant, qu'on fasse connaissance, toyebake non, oyo Waling, oyo toyebake, oyo mama olobi nani, Mama Edoka, oyo toyebi ke mokonzi ya Baluba, mokonzi ya Baluba Ideka Bishi. Ezala bien trop, ezala bien trop. Boya déjà, boya déjà bomona artiste. Naza logé, MC aloge nga juste en face ka ya mai. Donc eza place moko ya compliqué te. Nga naza accessible, moi je suis pas du genre fermé, non, naza accessible, mais toujours bo passer par MC ye moko et puis voilà. Te, MC aza na biso, amu na bino, biso nyonso on ensemble. Toyebi ke non, mati ozala bien, tiamala ya yo, toyebi nyonso ezala normal. Ok, bye bye, see you.